bisanga. Ufungilani makasiko.
Simba moja liwapi. Kimango, loba.
wazola, wale mizola, kaka e kaka, yani kaka, yani kaka, yani kaka. Vous avez tata, vous avez moi, la tête de tata, moi, mon centre. Papa, bien que vous soyez en abissot, la basse slogan de l'histoire, famille LSS Goutte, la troupe Nyonso, bien que vous soyez en abissot, je vous ai dit à passé, dans LSS Goutte, La France va bien gaga, mangé qui m'a mis. Azaka va y moko. Ma grande les 16 routes, va y être ça y était. Y est là y est ça comme qu'il est. Les autres vous allez les autres les 16 routes. Et c'est votre c'est votre. Laissez-moi. Papa, il se va dans l'eau. Nous sommes ici maintenant de mon côté du bisou. Le premier à merci. Et tous les petits frères en gros dans l'eau, tu y es pas dans l'eau. Au camp du bisou, commandeur, il va dire fait, tu viens dans ce cas. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwana Belela, Wazola, Wale Mizola, Kaka e Kaka, Yani Kaka, Yani Kaka, Yani Kaka! Ok, nous allons aller mon con, le grand professeur. Zambé ou avant Zambé? Et dans la cannabis, et Sengo. Dans votre Koutani, Toye Baka, Toya Kaipa Yanan, Dabanza, Dissonioso, Origine, et Zali Papa Simo Kimbawa. Kassisovi Totani, Namokane, Tatan Zabé, Aye bisi biso yete molimo santo akoya kofanda na biso lipela. Sika lelo toko mituna, Papa Simon Kimbangu akenda. Endeke ni mokade ya tatanza melobi, ete akoya kofanda na biso lipela. Papa Simon Kimbangu azali. Azalaka, pe akuzala lipela. Papa Simon Kimbangu, oye! Oye! Et l'opisto de Zali Bachansar,
kama te maso makomama na kati ya mukanda ya tata nzambe. Na mukanda ya baloma kuna leto tangi na vers, na chapitre 9 verset 27 kayebi sibiso ete soki nkolo atike la kabiso bana te biso pe tolingaki kokoma lokola Sodome na Gomore. Kolo biso nyonso toyebi ye ye nde toyeli na mokolo mwalelo papa ya lunga na kyangani kolo Yesu na boyeli na ye ya mibale ye nde atikeli biso nkuna ye nde atikeli biso bana oyo bazosala te lelo biso tozala depeyize te biso tozangela te au contraire mokili mobimba batie miso na Yelusalemi Yelusalemi esimbami na nkuna oyo kolo atikeli biso lelo le 16 août papa atiki biso na kiema ngai esalaka nga pasi pamba te nayebi kiemba eloko nini wana biso toyebi kaka kiemba mboka esika papa kumamanza nzoto na molimo ekabwana kasi kiemba ezalaka piege piege bashimeriki biso na bamboka na biso lokola mabanga ezalaka nango pamba pamba donk likolo ya kiemba mabanga mosusu okokanisa soki ndenge nini alors shimeriki soki kaka singa wana batiaka na kiemba ekatani donk bashimeriki mosusu na poi ya mabanga okomona ye moto donk mitrai biso batika biso na kiemba mokolo oyo kiemba wana ekodeklashe toyebi te biso banini boni boni tokotikala banani tokobima vivo seporoko bazokoyebisaka biso ntango nyonso kinkenja bani moto na moto na mayele na ye tata mfumo maza bana na yo bangoi mikolo nyonso tolobaka tozangi mapambo tozangi kimya tozangi mayele maso mazangi biso kasi biso elika na biso epai na bino baoyo tolingaka kotanga bible soko okomi na nau zwa mokanda ya proverbe chapitre 8 tanga yango nyonso mais surtout à partir ya verset 20 ti okoma na verset 36 kuna nde amilakisi ete ye azalaka liboso wana tata nzambe ndalo akeli kutuma mabele te ye amizalelaka nani wana twapone suspension ye alobi oyo akolanda ye abiki me oyo akoloba mabe kontre ye amilukeli liwa elifelo yango wana biso tokangama na nsima ya papa Simoki Mbau kyangani na nsima ya makonsei direkti na ye na nsima ya nkamba moto akosa biso te elonga ezali papa bana na yo bagoyo batosi malikre balobi ezali echantio bino moko bozolobaka yango ke zero te mabe esoki représentation ezali epa na bino esheki ezali te batela biso lokisa biso mokolo wana oyo ya likambo yango papa ndenge tozokosengelaka yango ntango nyonso ata na kwe otya biso biso mpe tomonana te tozalaka na lopango ya tata nzambe ata na kwe kobwakisa biso te tozali kaka bana mwa moke tozalaki na yango okombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Imbangizme oye oye imbangizme oye oye imbangizme oye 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 espoir du monde et vice universel GG.
Jésus qui oyez. Oyez. Jésus qui oyez. Oyez. Jésus qui oyez. Oyez, oyez, oyez. Ma sépénition de la Nazaré. Bakengi oyez. Oyez. Bakengi oyez. Oyez, oyez, oyez. Israël du format et Bakenya Moussa. On nous libère mon Bakenye. Banoyi oyez. Oyez. Banoyi oyez. Oyez. Banoyi oyez. Oyez, oyez, oyez. Dans 1972,
Dengue to Yipi, de Woutu Kofete, 50e anniversaire de la sortie, ya Koreki, de retraite. Et Singamaka, disponible sur la Ngumba, donc de retraite. La famille Nyon au centre, Bango Nyon, presque, parce qu'elle est là, la retraite, la Bango, la Kinshasa, qu'on a retenu. Donc, Nous sommes là pour la retraite. Le mariage, quand on a côté de la retraite. Na bozongi awa papa mambanza après mariage et ayeta kanga ke ngonga sifo ya kokota retraite yo ekoki. Ndi yimoko papa mambanza akotsa kanga retraite, ndizo atinda kanga na retraite. Akota ka retraite nanga na mboki. Je vais vous montrer comment vous avez fait la retraite. Et dans le 16 août, c'était un mercredi. Et là, quand mercredi, na tongwana, j'ai eu un peu de temps. Je suis allé à la famille. Donc, quand je suis allé à la maison, je suis allé à la maison. Il y a 8 heures, il y a un papa. Donc, il y a le 16 août 1972. Il y a une machette. Continue à sauver avant de côté la zamba, de continuer à sauver, on a peut-être ça. Il y a un bon lieu. Donc, il y a un mariage.
Mangezi oye. Oye. Ni kambola ubinisa kangote mina kubinisa yango. Voilà. Donc, évêque le 16 août 1972. Tango na pisi peka mai tango mnyeli kaka
Tanga ya moko mibale misato pe ngene akila kijiso papa. Donc la bonne chose c'est que émotion makasi. Kasi. Donc on a tout là qui préparer spirituellement. Donc on a qui ceux qui étaient au paniqué, ma maman va voir la qui n'a suivi. Ceux qui ma maman va y aller comme moi, panique dans la question makasi. Là, les deux continuent à dire, c'est vrai. Alors tout mon aïe, mon copain, mon bande, là, on a ça là qui est bon, là, on a ça qui est mal. Si on a un peu de pile, on a un peu de pile, on a un peu de pile. Papa, on y est! Souana et Zanaki, passation des pouvoirs. Nous avons mon donné. Voilà la beauté. Voilà la beauté. On change de la tonto. Kasi, Naye Okanisa. Papa, je suis en train de me dire que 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 papa Kulutu, papa qui suis en train de me dire que je suis na voyage ne yasuka ndenga tikaka nzoto kuna na poto atikali ko yebisa papa mfuma mbanza ngai na kee me bobo nisa mboka mkaba sirtu bobo sana te likambo oya munene tozali na yango ya tata mulimu mosantu pona botongi Yerusalemi bonne marche. Il y a les ngomba et kouta. Et si quand vous soutenez, wabi, ça, papa, koulon tu as te kalagi go koma yango go koma yba ya papa, mfumamba. A te kalagi go koma yango go koma yba ya papa, mfumamba. Ma komiwana ezali tikino le loyo. Yango, continuité de loyo na papa si mo ki bon gangani. Et là, ça continue à l'histoire. Tout en l'année, oui. Et ça m'a l'oba. Il y a ma papa. Solo, bref, bouquet. Dengue, il y a des gens qui ont fait un bas. Je ne sais pas si je suis en train de faire un bas. Je suis en train de faire un bas. Je suis en train de faire un bas. Je suis en alors, les loyaux, tous les gens qui ont des soignants, Bayemi, Bapissi, Bisso, Mokolo, Oye. Tout est ok, Moussika. Vous avez pu connaître le programme, mais là, vous attendez, vous allez poser la Bisso. Mais là, vous abandonnez, vous mouquez, les recommandations, il y a papa, il y a Yenda. Voilà, attends, voilà. Gaki. On va aller pour bien et si y a loin et nous petit,
Alors,
Yé, alors il a biso. Yé, wa mo vaka vaka la tani bata toa tajiko. Donc, et l'autre, mon côté, oyo, et goza, ou il a nandela na yé. Yé, n'y a pas de ma camion. Quand tu sois en complété, tu peux faire un peu de temps, tu sais, on peut faire un peu de temps. Ouais, mi balé à l'ingala, et voici à l'ingabanini. Papa, yagenda, abadali kolé la, a non regretté mingi. Pour la dengue, y a été pour la biso bandimi, la rata de bomba. Mais pour la dose de la biso, tu sors dans la beauté. Mais, oh, il y a bon pour la biso, et ça lit la moutouya. La réforme pour la élobité, biso ma mibali, tu vois qui est de ma mikila moustika, on a besoin de la salle. Mais pour ça, il faut que nous soyons dans la délai de la langue. Il faut que nous soyons dans la langue. Nous sommes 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 dans la langue. Ndiyen tabla msua yomite, kama ndem tukamu sa mokilimo, mbima. Mambu tapi bazali, nenge papa mistu na sepeli, yende mta la sepiso kuyema. Yende mta la sepiso kuyema. Yende mta Donke, azali wana po kwa sepi mwa eloko. Mamito ye, kambo ye, papo ye, Je suis un peu plus jeune. Papa n'est pas dans la partie de mon livre parce que tata y est la bande qui est à côté. Alors, la classe n'a pas la monnaie qui était. N'a pas madame Naye pour les locaux. La bande à côté à ma guérir de Nanda pour une anangaï. Mais sous la monnaie, oui, ben zéro, mon pot. C'est bon, la yéba qui est passé avec la papa. Le volaïa de qui est référent. Après ça, c'est la poète. Et le bandeau qui nous sala. Dans septembre. Mais pour Tita Mouana, n'a pas n'inga moko, n'a pas volo ou balinga qui ou encadré n'a pas la qui, bana ya koreki, presque koreki. Bancadré n'a pas, mais après 2 mois de soleil n'a pas go, n'a mon équipe, bakolo parce que j'ai un peu de mal à mouti. Ngaï n'a pas mon moké, moi n'a 10 ans. Donc, beno yimbele diaka nkunga na beno yimbelaka beno kwa tete nkunga ina moke tuba diambu beno kwa ba jene bage ba bana beto bomba ke yimbele mu bimbo basilenda ulo za mamene maku lenda za kutulo mbele silunga kunyalungana mwa munda Bueno, kwa mambo ke kuna. Mama
Ben kwa mambo ke mnakunga ina. Kanda ndombe wa vwezo kwa. Aba mama. Munga ndombe wa pisika nikatukaka. Kanange kutambula kana ntoto vengene na kumona pasi munga ndombe kwa kumona ve. Kuwa ntete diambu ina, kuwa diambu ina. Oui, dimbe. Boyo gani ya? Ozoyo kasusu vana yo. Akima papa, akima. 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 Balobi ke ozonga. Ese je je ke alobi nini? Papa, yo de kolomuna 90, mu 90, bunaya Isaya tuka ku Brazzaville. Buna wanande déjà awa jeke zala ki fremate kaka gaki papo yebi na 90 na ye na uti Brazzaville pointe noire na komi mendenge nini bana oh pouke papa lobi papa na nzoto ya papa mfumambanza alobi malamu to sangisa na jejeki na cordeyo ezala kaka ye kutabana ko lo babuna luvuka ko kwani kyakala ki mpaki mosi donc ezala kaka neti lisanga moko Nan nonante. Nga lobi, ah papa sengi ndengwane. Ba yoko sengi nga baleki. Siko yo mondeni, eh papa lobi bonga na kumuna nini. Bo sangi sango na jejeki na gaki awa nankamba. Ezala, eloko moko. Nde angwana papa, bandate angwana. Loko la jejeki ezakini tinakamua mpler mingi. Nde totika li libela kuna papa. Kadi ya mbuko, bimfuka bia onsu nibia ngeye. Kadi na kakampila ini. Ingeta. Nge papa mfumambanza tika kio. Nyonso wana ba archive grâce amuta muntu kuna papa tukemboso ye wana ndemda bombe libiso ba archive nyonso wana po azala ki na instruction na papa diangenda eke biloko nyonso wana fo o garder yango malamu pambate mikoleko ya na makambo oyo biso to wali koloba ya solo ba msusu oyo balingi maloba na bisote bakoloba nini ke papa de yange na lobaki yango te me tango bokotia ba cassette ba yoki ba vua na biso moya kuzala susu na dute ezate yango ezali kumonana grâce na papa tukembo so ndenga za wana ye mtabombi ba archive nyoso wana siko bino bozonga la bino jejeki Nkanda ndombe. Bon banquet, mon mati,
Boko Bambesi. Lopo solo ino libota ya elaka Kilusine Moka kito ko bapesi Koloa ina kalibo sobango basepela Wete yo Afrika ozo andamu misato Kolwali na kalibo sobango basepela Wete yo Afrika ozo andamu misato Oye bili kamwe Moko zanga kembo na bocholi Ego zanyi boni mi Moke bakae Oye bili kamwe Moko zanga kembo na bocholi Bo toyo kanani yebe pa mfuma longo ndenge ya sengela kibino yango lelo mukole pa pa mfuma mbanza papa dia lunga na kiangani mukonja Yerusalemu ezaboye kimbangisa zalama yele okanani ba gitarisa Yamana no kana no. Ninga tozala mayele
Toza la mayele. Ezaleka konzembo. Mbala na mbala tokumituna kamuntu mwindo alongwa wapi. Est-ce que tozali batu ou bien tozali banyama? Hotelin kanda yo sezela kubima ka sekondo bola ataka bene nzembo. Aya kunoka be mutu pamba yo kaka. Anza bien. Ya. Ngiste oye. Ce qui na telemi wa pona loba et puis singa isusi makasi. Nazana makambo mi balé. Oh na mona kanga pa ya papa mbenza kanga ndenge vandi na kiti liboso na biso. Likambo na koloba ya liboso li solo ya bandaki yango. Bakendeki na bilanga na papa dialunga na kiangani. Me li solo wana akomi na suka te. Ezabo ete. Pambate balubaka ete témoin ya moto Nzambe, témoin ya Nzambe zanani moto. Yango biso mingi ndenge tozali awa tozo kobunga nzela pona kozanga koyeba ko banda biso ba jeune na bambuta tozo ba pente yoko tosala yango asoli solo na kitoko ba kei ba komi ba bondeli ba bandi kusala musala pe alobike simana mikolo atikeli musala ya mbeli pona kokata kabilanga pona kubokola yemoko na lingomba na mokili mobimba meli kambo moko ezali wana ndenge alobaki ekete na kati na bango misato soki bakotika mokili oyo bakobongwana na bana misato esika wana nde a devier me comme ngai me comme ngai na yebili kambo wana pona joaki chance biso mi balé na 2000 towa na kati ya chambre a yebisi ngali kambo wana nandimaki tere tuko ufana ndenge tufandi boyete. Mana mwana kate, mwana papa dialungana. Mwana papa dialungana, metano beni kuyebi sanga ba verite mwususu. Na yoko mwana kate, te, uye zali mwana papa dialungana, te, zali ka mwususu zali yao. Alobaki na ngayi boi. Na kati na bango misato, bangwa la misato. Papa kisurukele. Papa dialungana, papa diangenda. So ki ba tiki mukili oyu. Papa kisurukele, akubongwa na papa filme. Papa diangenda kuti makubona papa Charles. Ye papa dialungana akubona na papa fuma mbanja ye avandi na biso. Pe ayeko lobaboye ete. Na examen wana bandeko na yo bakulunga te yonde moto kulunga examen wana. Eza boyete. Yango likambo wana papa limbisanga vraiment papa limbisanga papa. Limbisanga nzambe na ngai. Likambo wana ezali libaku monene ndenge de levi na bika ezali kemba eza motambo meme biso bandimi ezala bambuta pona tata bafandi libaku eza monene papa dialunga na kiangani yeyo avandi motakosa yote nzambe nanga limbisa ngai limbisa nga papa kotelema limbisa nga papa papa pardon zela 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 bon likambo ya mibale. Tant on a monné que telo kangwe leke lingai. Tu tambola ki liboso na mitukate na makolo. Tu uti na ngombe de suka ko tambola tito komi ko landanda ka papa solo toujours kita poto binga maya sima. Tu uti e bembe uti na ka vezo kita. Aye bisinga costa. Tambola no kito kota e pa mete yuka. Poso ki mutu na moni ngai ako kanga na ngai pona bigisa ye. Ah, e leke lingai ngabi oh.
Zandengeni alo tamboli talaka etana ndenge zalaki liboso. Moi sapa moko ya mabe, matiti meto keito koti pe ya koti na kati ya sapa pinda vandi e bombeli. Rajeloye. Ngai na lobaki malam. Kozala témoin ya likambo eza passe. Pour soki obombi vérité ya likambo oyo batu bazako kufa bazako bunda yo yebi vérité okangino maboko kolo likambo tatanza mbetango kusimba tata molimo santu wana pasite donc faut koloba vérité kanti konso diambu yenda tango wana soki ekoki totali totali soki tango wana ekoki ah tozuka kalinyo kwango to pasuli mba misisa nyoso. Il n'y a pas de l'écran. Maï, Nazalaka, Natangouana, Nazalaka, la mission. La tata Moli, Mossat, et Bangonio Soumissat. La Tinda Kanga, la mission de service, et Tata Nzambe, et Tata Moli, Mossat, la Boma. Wana, Tobandinda Kanzambe, il faut effondrer. La Bitumba, on a Isalaki alors. La papa Bangonio Soumissat. En 1981, wana, na mois de février, en 1981, je suis allé à la na mission na Bango. Kunande, suis allé à la Tanzambe, je suis allé à la mission de Bango. Je suis allé à la place na kofanda na paroisse. Zati. Voyez bien. Ah! Avant de passer les bazawana, on a un bon ami. Ah, si ka, na y a une inauguration. En 81, le 6 avril, na y a une inauguration. Ma papa va nous soumis à toi. Valoviete, kende na boma. Dengue, place na paroisse, zate. Wana. Na banda yuko la la place ni tu banda yuko la la place mogo na papa duki na biro ya faki. Ya faki soki basali repetition na bango. Esili batika liko bomba ba instrument na bango. Na papa ba misturi uli waza wala. Al, biso tole fio ono kwa koto mlanzo wa faki. Tokote na biso na biro ya faki tozo kwa la la biso wana. Na tango na inauguration le 6 avril na ye. La FC ba papa ba tuni ngozo la le landing ni ba na expliquer ba bon to autoriser yo luka nda kuna cité kasi kozala yo mokote o luka nde baninga o ko fanda na bango ti otakei na luki ndako ah na pont ya na veni maduda soki maduda oui papa veni maduda Aveni Maduda. Na tata oyo ya mandefu mingi ayelaki ya IDPS. Papa Longo. Longo Nzita. Longo Nzita. Tuzalaki penza kamarad makasi. Un bon bayer. Tuzalaki penza malamu. Tulukula papa papa balubaki deza lukabato bako fanda nangai. Nde ba papa royo ya uti goti kabiso. Na ba papa maître tai. Na ba papa ndombe bangonde bazo ya kotalanga wana bazo ya kofia udi sanga wana kuna na ndako wana ndi kuna siku yonde azulaki nzembo wana na ndako wana wana nga na 1981 wana tango pe na silisi mission na ngai ale na zongi na ngai mission wana eza liye kaka na likambo tozo kolobela awa mukolo mususu donc soko bo fininga kingo nenda kusanza bakamunyusu tango papa fumbanda yokisa ngwana aipi papa simo kimbavya nenda kundani kanzi kulupuiza kendo kwa papa Joseph kwa kindaba yake ndo papa fuando na kisa bayo kuzanga ikuna na bomba. Na komika na kinshasa na komaka le
Non, ce n'est pas possible que ma fête singe à l'IAC.
kansi njabu dina kedi abu di futu mutu songa mayindu mene kondue kuye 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 ku kiesiketo mwona vo mafutu kidi kukuye luselemi nana nitu ya kini mabibi surtu mfuta ya ntu mfuta ina si elle n'a pas vu le calafouet, le fouet, quand on s'en va, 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 on katuli tuntangu tukalangare puku kasi ngamote fioti lwaleda kuyi nilavu watahunza kakalufuwe nukuna kutoka na sako mamu mfamfa mbaduwe elu letabo sikazola funga sikazola uomu bungi bungi abyo menga tumafuzona diata mtini mtini sato mbapa kani kizabu mbale uu mage negosi mbubu menga mbakuwe ni wanuluwa kakana ale melete kami ingama mafuti sosenzira ina mafuti yoke la hebu magana kena diaka muna mafuti karilango muna menga si mafuti zina kumbwani senti muna mamama batata lukala kujibu sinimi dono kolo ngake izu kufila uzono kazi tamuindu po milume bingi maka mambu simpasi il y a des gens qui sont là, ils sont là, ils sont là, ils sont là. Nous avons passé ça. Nous avons tout le temps, le 29 juillet 1958, quand il y a un temps où il y a eu un foire, il y a eu un mai. C'est-à-dire une passe. Il y en a quoi, il y a eu un caca. Nous avons vraiment passé ça. Papa kulu tuwalu ala muntu mwenelu ala muntu tata mfuma mbaza muntu oh nkia maanguli ya kati mamama iba tata tukalaka nye kisi muna wangu kena fu lumwini wiza ufutu kadiaka musime sabi keni kasi lungane moko lungane moko arusekonde yani kama kutisi ima tamuza wapsa noga kena teka woyi nji kata misalumi ya kansa kwa lungane moko kufuwa kafutu kuenda nzaki nzaki varika mblugu male kuenda la mu nzaki mumalu vya nga tukina musika koka nga tomboka tamuza zingi ve kari fulumu ni mkiti ya tenza kinza kimenga pe mkiti ya tenza kinza pale mwaka zidua kana kuhuma gana ale bubu are bubu masadu ntini ntini ya hii nji ya bubu menga mani yokari yako ale mfutu mwanga pati yaka dodo mamama batata dodo kolo no teza ku kutini sema kama amu tila mwosu mbuna bulu kutuzole lala konsa mwana wikala kumfulu kukinsasa bele itabele kansi wudikila kaka kwa a mtu mpasi zene yaani wudikila mtami kala nene baga kaka papa kasi mena baga papa mwono mpeni utika mbote ni kumfulu ngini na kasi mfwete kata sika mangina sati kapanya mpukwa kari mpasi zene yaani hidi adoro mbote paka tunga kuli nkano koko kaleno kulu sati sako kasi utu nuteza kuntini safioti mbote nituani ufoyi futukuna mwole wikala anga ebien seka na sadi mpina mwusu waka sali langa nga uunu njitu kena ya mboto mwote mteteko salu katu yoyo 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 katu leli singe yoyo yako katu wetu utare kule lomba ya mwuri ya kakamu teza po untani na mwana zora kuna kukalanga yeno mwope luteza kuntani na
kogin sasa mbota baro ya defesi mbolo c'est vrai bana bakora le bobo ba ya di koro ba bio kogin sasa ya kizi ba ba na ngelu be balo akona momono na kasi ba poenda basadi sala sala kewu ya ndo ka kuiza ko bakaisa le na waso ka momono matatu ale voye ni bana bakora le bobo tu kidi na mene ka mi to ke samla tawo na to ka kina ka ngwa kina kinsasa sabra te to kala severe ya saka kanti utu ba ko kuenda kaka bona be to kwata e bien ku da voti kile ki saru kani ngo da zo le ka bono ko ka zide tayari ki ben ah mulu ke yu ko buk ka to to tani ni tu ka ga ka kanti bona ba ka ka kenyin ti ma te ye zo no ko zike ni mi ngulu mi kende to ba mo na ko ti sasa Musa ko fetu wa won so ko ko taka nanga ko sante da kai mun to mura zin zo zeto e be su su kan mi ngo ba mo nan ka wa won so na kin sasa na le ko ate sa mbe ona mi ne sa ta sa sa o yo ngai de lo na to i ma mo to i ka mo wana la la ki ngai na banaki ko boya ngo ndege na to ko tsaka ka te boya to na banaki ko boya kaka et d'andingai la histoire de commune à 1990 wana bamonyeke tango na bango ekoki papa tango na bango ekoki tango na bango ka ekoki na 90 wana miso 90 tango ba hapilingai oye ni bango yifuna kima fonakima pona ke tokoni un jour là que nous faisons témoignage ma cabo bien et bien les voyez allez fona kima allez na lokinze la yabani kosala na nga trafic ya bangombe na somba ka bangombe na boma na ke tokoteka kana na Brazzaville boye pesa nga mwa musono na zobe na kosomba ka bangombe na kap tango wana na kap na tena mwana tango yeko monani kaka yeke nzela ye monani na bandi ko trawe na tango tozo ko trawe na grand patron oyo bise blatinaire ke blatinaire tozo ko sala na ye tango mwaye monani kaka mukolo oyo nalingaki kokima wana ale baki kokalenga na patira awa na nkamba papa fuambanza ayebaki mwana oyo alingaki matatizo ikamboti atuni nayo buta kwenda so foto ka muno papasi ya foto ningo za kutendo ko zo na papa na ko zo na si eba ke tendingo za ko kende ozo ke ndo kuta la likama ndo ko sa ngira malamu te ozo ke ndo ko kufa ona tali woni kamboti na ke na bo zongi de na ebi ko zo likama oyo solo vraiment ke na tango wana nde sala kite na kende mwa musika pona kima makamonyo so pona yeba kete ngoma ba papa nene baza ko yeba sanga yeba ko pusa na ko pusa nga po na kima alo ko to ke nani ko kanganga ok vela ke nani 18 February 1990 wala na uti mwana papa zonga na kama na zonga na kama na yoko za sida na montanya vita papa uko maboma kuna ne Je suis venu à la maison. Le 18 février 1990. Là, on a reconnu l'accident, c'était à 10h du matin. Papa, pour ma maman, papa de Lunga, à l'âme, c'est mon gars. Alors, oui, tout bon. Je suis venu à la maison, papa, je suis venu à la maison, papa, je suis venu à la maison, papa, pour ma maman, papa, je suis venu à la maison. Tata, bandi la benda, quand il y a une fois que tu as vu ça, tu as vu le bandi. Tata ka yomba yuki lipote tu wana tamu balamu kina tongo Adengi baba simu kimba onge angani Tata lipote li papa Kumambanda bodi lipo na baba mbenda Ate tia baba mbenda zara voyage Baba simu kimba onge angani tamu yuki nemana Ake kutu na baba mfumambanda Tama kutu na baba mfumambanda Suwa mfumambanda ite papa simu kimba onge angani
papa Kulutu, papa mama Kulutu, mama Polina yesi, ah papa. Mwana ye hata latata la yete, hata lobi la togo, azoka. Elante mese, nenge tozoka ka, awa. Donc, histoire ya papa Fumambanza, nenge tofandi na ye, ti njenga ye koti kabiso, yesante mwana. Solo, nenge papa Fumadongo, papa denge na kuti mabanako lobete, nakotange la kabiso na Bible. Nikabwa kolo Yesu oye kuhoma na kati na Bible papa de la Bible banani mingi basala ki témoignage de kolo Yesu basala ki na ye eloko nde bango mapesa ki mingi témoignage ya kolo Yesu na mama na ye na mama na ye na bandeko na ye na bandeko na ye bamba te kati na bayeko ni bandeko na ye pe basala ki biso pe ya biso ba ye koli nokola papa tukai mboso aza wana ebi makambo ebele nde mwana emoso tesoyo kwana babati yoka ya biso pe ndenge toza kolobela yango yango tolembi okolembisa biso o ezali mbala ya yango o ezali keto kuta na biso nyonso boye Solo les Cambonabino au Bokangaka. Le 17 mars 1992, le papa qui se loge au Bandaka, le Boyokanaka. Le 8 juillet 1992, papa Fumalo, mon papa, j'ai dit la goutte. Le loi dans l'an 2001, le papa Fumambanza, papa de Lumanagangani, le Mustalaki likambonabino ndenge boyo kanaka. Ndenge pe, botika kibiso pamba te. Ye botike le biso, papasi mugima utangani, ye wana le avaliko tamu sa biso. Nalilo vanabino, olobiete tata mbuli mbosantu. Ako zala nabino, ako fanda nabino tamu nyonsu, boko lea na yesika moko. Boko solo na yesika moko, kasi boko yeba ye. Alléluia, le camouet à ta moulin moussant. N'engue la yoko bouddhisama, Kasi, Tosali, Nabobangite. N'engue, Bolobili à mon akatin en zembo. Et à ta macambango, Ekoluka, Batnamayeli, à ta Maklikambango, Ekoluka Batu, Baïblikambo, Macambo, O Yazaya Mokili. Kasi, Nilobanabine Kolekate,
Ninge bolobela pia boka ke kosa ma sente ngwana. Yango toka kusenga jiso bana ete malambo yesa ngonga mukuse pambate bana na dino mingi oyo bazali na dilembo balali kopunga na kusanga koyeba. Yango lelo izali komona ete likambo oyo batu bazwa kobunda na yango oyo bayebi yango bana kisa yango pwete bamisusupe bazwa nango mayele yango na mokolo na lelo tokoki kosenga nini tokoki koloba nini bino bolobaki yango te na mikolo oyo ekozala mpe na mikolo na bino badate na bino ezalaka nde badate oyo ya kosenga oyo baza na mpasi bakoka kosenga na nzela ya likolo ezalaka kofungama oyambaka maleli na biso zala bana na bino mpasi eleki to pesi na maye oyo okosalelaka biso mpe bozali kosalela biso yango nde tozali kopesa bino lokomo solo lelo ezali le 16 août kokanisa na ndenge na lan 2001 papa mfuma mbanza papa jalunganaki angani lo nde bokokisa lilaka ndenge botikaka biso ndenge boyokanaka bino basato ya bule papa kisolokele papa jalungana mpe papa yangeta kotema solo likambo na bino obokangaka na le 17 mars 1992 ndenge yo papa kisolokele obandaka ndenge boyokanaka na le 8 juillet 1992 papa mfumalongo papa yangeta kotema lelo na lan 2001 yo papa mfuma mbanza papa jalunganaki angani ndenge bosalaki likambo na bino ndenge boyokanaka ndenge mpe botikaki biso pamba te nde botikeli biso papa simokimbakuki angani ye wana nde azali kotambusa biso na liloba na bino bolobi ete tata molimo santo akozala na bino akofanda na bino ntango nyonso bokolia na ye sika moko bokosolona na ye sika moko kasi bokoyeba ye tala lelo oyo likambo ye tata molimo santo ndenge ezali kobundisama kasi tozali na bobangi te ndenge bolobeli yango na kati na nzembo ete ata makambo yango ekoluka bato na mayele ata likambo yango ekoluka bato oyo bayebi likambo makambo oyo ezali ya mokili kasi liloba na bino ekoleka te ndenge bolobelaki yango kaka ekosala masete wana yango toka kosenga biso bana ete malamu boyesa ngonga mokuse pamba te bana na bino mingi oyo bazali na bilembo bazali kobunga na kozanga koyeba yango lelo ezali komona ete likambo oyo bato bazwa kobunda na yango oyo bayebi yango balakisa yango po ete bamisusu mpe bazwa nango mayele yango na mokolo na lelo tokoki kosenga nini tokoki koloba nini bino bolobaki yango te na mikolo oyo ekozala mpe na mikolo na bino badate na bino ezalaka nde badate oyo ya kosenga oyo baza na mpasi bakoka kosenga na nzela ya likolo ezalaka kofungama oyambaka maleli na biso zala bana na bino mpasi eleki bamalade eza kotongisa biso mingi bazali kozwa batraitement ezali kosimba te tala na bahopito tala misusu na kati na prison bakangami na likambo oyo bayebi te binoka nde bokobikisa tala bana na bino mpe mingi bazali kolela oyo bazali mabala kopesa biso mabala oyo bazali ete tobali koboto ezali te bino nde kaka kopesa biso maboto pamba te elanga oyo tata molimo santo ezali ya monene basali baza moke soko opesi biso bana bana wa tokolakisa bango nzela mosusu te kaka nzela oyo tata molimo santo opesa biso bana bana na bino mingi oyo bazali na nzela bazwi badiplome oyo bazwi bapasseport visa ezali te bazali kokangama bisika na ndenge na ndenge bazali nde kokende koluka ndenge bolobelaki yango ete bajeune garçon bango nde bakomata ngomba bajeune fille bango nde bakobikola bazange
Nakombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu, papa journaliste, kombo nangai papa révérend Vuma Kambani Samuel, nazali chef de division chargé de mouvement ya ville Kinshasa, nde nazali président national ya chorale interieska na molulu oyo le 16 août nde ebongisamaki na tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kiangani. Pour être tout à la fête, il y a le 16 août, il y a une présence, il y a un intérieur na date Oyo. Ndeba Oyo, ba yete, nantina mikaratano, papa azoko senga na biswete, biso nyoso, na tangu, molulu ezali, to mataka ombo kankamba, to tika ba programme nyoso to sana yango, poto ya kutana na ye awa nankamba. Biso toyoki malako oyo papa conseil direct à l'ébiste na biso. Donc mutu soko ponami, batye yo elembo, bobele eloko ko simba liboso, ezali kambo na nzambe. Papa conseil direct papa mbenza, natina makamu mingi salamaki, posa ye ezali te akima mosala oyo, me bakangaki azonga po eza elaka. Mwana noso interieska, oyo andimaki ko yemba na interieska, azali mwana elaka. Elaka oyo epesi mbeto tata Molimo Santu, malamu toko kisengo, poeti na mokolo masuka, tozo wala ubiko, pe tozo wapambuli na kombo wa tata mwana pe tata Molimo Santu. Na kanisi bolandi bana interieska baza deja na terrain awa na nkamba. Donc a partir ya butu ya lobby le 15 donc na ntinsen oya pokwa
Combo inter et panzan inter si a commis, inter si a commis, inter si a commis. Biso to ye awa na objectif. To ya kosunga, to pesa maboko na tata. Molimo santu papa Simo Kimbangu Kiangani, ndenge elaka. Oyo papa Fumambanza, papa de loin Kiangani, alobaki, Salomon alobaki ete, to tonga Yelouselemi. Soki to tongite, passe na biso kosila te. Yangwana biso, to na kata vision wana, papa passe na biso esila. C'est ça, papa journaliste. Merci, papa journaliste. Merci beaucoup. Comme on a papa Nixon Situlwaka, Nazali, chef d'orchestre, il y a Gaki Kinshasa. Papa, chef d'orchestre, comme on est présent, il y a Gaki Awa. En tout cas, tout ça n'est singo makasi parce que et belé aux alias qui a rebombama touye bakate lelo le 16 août 2022 papa Mbenzaki Ngani Nkolo Yesu a révélé ba secret aux alias qui a kobatama concernant ba papa ba misato et puis papa de Alungana spécialement et puis tout ça n'est singo mingi parce que biso na Gaki et belé ba yebike Gaki et sa groupe oyo et bandi lelo na kati ya lingomba. Mais papa Mbenzaki Ngani a bimisi ba secret oyo batamaki pona Gaki ke Gaki eza groupe ya lelote Gaki e bandi banda na 1972 na boma bino mo boyoki nzembo ndenge papa Dengenda asengaki Gaki na 1972 na niveau ya boma lelo groupe komi munene biso yeyo to kutani na le 16 août na kati ya Yelouselemi. Toye belé en tout cas et singoza makasi fete za très kitoko to sala musala tisa nezali to yemba banzembo en tout cas tata nzambe kolo yesu pe tata molimo centre ba misa to ba kosepela en tout cas isalenga ba chair de poule parce que ezamba même ngai na yo kanga na ba histoire melelo donc papa Mbenza imo a bimisi yango et puis a cheli biso archive ya CD to yo kindenge papa Dengenda sengela ki on a ané en tout cas et salinga chair de poule vraiment en tout cas bana Gaki ya mokili mobimba biso bandeko na bino toza na kati ya Yelouselemi na kamba to yo sala musala to yebi ke bino ba eboyete peut-être boza empêcher na ba misala na makambo ya ndenge na ndenge ba msusu baza empêcher par rapport ya ba moyen mais to bunda pour que année prochaine to ya vraiment ebelé to ya ebelé année to ya ebelé mais année prochaine to ya les sous ebelé à koleka pour que to booster ko tonga kamba bilaka na biso epusana. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Kombo na ngai papa Lutonda Mayavangwa Alphonse. Mais batunyon so babengi la kanga na kombo ya papa Natos. Nazali premier vice-président général ya groupe guitariste ya mokili mobimba. Présence na bino awa na nkamba ezali nini mpe mai oyo songa nzila papa Fumambanza alobi na biso na mokuse tokoki kosima nini. Présence na biso na journée ya lelo ya le 16 août 2022 ezali reconnaissance monene. Ezali journée oyo papa Simo Kimbangu Kiangani a pesaka biso na date ya lelo ya le 16 août oyo papa Mfumambanza a tikaka biso na 2001 banda 2002 ndeto yaka pona fête nango biso tozali ba korale mine mobimba non korale 7 mobimba ndeto zali reuni to salaka programme ya le 16 août donc au bandi bandoyi jejeki mwanganisa aujourd'hui paros à Lyon aujourd'hui interieska aujourd'hui pegaki biso to salaka mululu wana. Na mokuse maye papa Fumambanza alobi na biso batoki kosima nini mpe na baye mosusu bayete ya jejeki ya mikili mosika papa songi ya nzila papa Mbenza oyo apesi biso na journal lelo donc papa Mbenza ameki korelate biso ba réalité oyo ndenge avanelaka na papa Fumambanza na oyo abanda koyebisa ye
bana ba 1985 na 2001 oyo papa mfumambanza aya kotika biso yango papa lwengisi papa mbenza yango ameko yebisa biso po to yebaka yango po batu oyo bazali ke bazobomba vérité po vérité eyebana bon ba membre mususu oyo ba yelite banda ba chorale union so 7 otoza na programme le 16 août boye ba yango ke mbala ya sima ndenge pe papa a lobi na biso papa mbenza nzambe asalisa biso to luka ba moyen to yaka parce que ezali journée oyo esengeli pona biso pona kolesa nkamba ezali journée oyo esengami pona biso po to tonga nkamba parce que papa mfuma mbanza a lobi la kaya biso yango ke soki to tongi nkamba te lobi kona biso ezali te donc il faut biso to tonga nkamba soto tongi nkamba to ye epa ya papa mbenza to ye pa papa simoki mbangu kyangani ndenga pesa biso date ya lelo la liwa ya papa fuma mbanza biso to yaka tous les 7 chorales autocité banda gaki mwanganisa jejeki bandoyi interieska chorale ya Lyon donc biso photo yaka na date wana po to yako sepelisa bango bango soki ba sepeli ndenge to pesa ba contribution.